tozali lisanga ya mpona kosunga yo mama ozali na mitaka na nzela na mosamba par la prière tokoya koasiste yo esika nyonso oyo ozali. Il suffit seulement de contacter Women of Destiny. Nous sommes là dans la prière pour de la 24 hours. Tu as besoin d'une prière? Contactez-nous, la femme du destin. Women of Destiny. Hello, Women of Destiny, Nana Lumaya, can I help you please? Hello, Women of Destiny. Problème exact na coach lo appointment. Merci maman. À bientôt. Thank you. Okay, benga ngata. Bye. Toye ko présenter bino lisangana biso ya Women First in Poete ezali iloko moko ya très nécessaire pona tina ba mama. Tozali na mabonde, tozali na jeune prière, tangu nyonso kozana pasi benga biso tokoye pona. By fire by force. Bon comprendre pe ka internet pesa ya biso te mais mpe makaka we mutapesa biso nkolo na bombo ya zaka na contrôle la nyonso. Tozongi kaka nzamba pambola bino na patience na bino ezaka moi technique muke boyebi na mikolo na remarqué depuis to côté ba Noël internet penza eza saturé makasi, c'est comme si na ndenge bazo sala ka ba G5 wana eza ko compliqué moi muke do internet ekota ki moi mobile na studio mais to pamboli nzambe mana nazane kaka la motivatrice leo njole etakweta kuwa tozangi ko sola masolo o etali ba mama sexy na kacha chambre parce que papa a lobby mama lingi kolata stringité mama lingi kolata sexité ba dress ala ka ba une semaine ba 2 semaines na mbetu ndeko na ngai yokola komisala kaka ya kotelisa ndoto te na teli na oluka mafuta we bebe bongisaka maboko na oluka ba mafuta we bakotea banduta soki elongana elongi batashi nazoluka nini na misala nakende kosalisa soki mabele libumute ndeko na ngato yeba pe ko travailler bolingo na biso parce que ça très important. Et ça très important. Kolukate mo bano po sepelese foka boke vacances. Et pour na poto biso to yekola ka vacances. Kolukate po sepela na mbane fo zela ka Saint-Valentin te. Saint-Valentin ba miso to mona jour à Saint-Valentin bakabwani. Jour so zela pe vacances bo kabani pe bo canceler fête voyage na bokete. O jour so lukoso ngisa bo mona pe simbite likambo moko pe kwei bo sali makambo ngo bo sala na ngote. Donc babi rachetons le temps quand les jours sont mauvais. Même na bolingo faut to yekola nene ko racheter le temps de kunanga. Mama yekola kozala sexy. Nabi mama tia fongola na chambre ya bana. Tia na pardon na chambre na yo. Tia fongola. Jour moko ezalaka penda pona yo na papa penda ba jet de lumière, ba mwinda ya bien, ba jour ya bien, ba coussin ya bien, ba drap ya bien. Ata chaque 2 mois, ata chaque 3 mois. Somba ka drap ya sika. Osala ka papa plaisir. Ata balobite ko somba kaka ya cher. Mais ya sika kaka oya moni ke bolale na nanu te. O changer na numu atmosphère na kati ya chambre. Avant ndaka ba kuti kaka chambre ya bien. Na ibi ke biso basi tozana biloko ebele, ba sac, ba fantaisie, ba sapatu. Mais kana nuko s'organiser na biloko nona na kati ya chambre, ezala nona tana moi bien ke espace pesa la même fraîcheur ko taka na kati ya chambre. Yekola pe ko bongisa pe biloko papa biso to somba biloko mingi. Ozomona. Lotango pe ko bongisi mbetu na bino jour na pendo kangebi lelo penda téléphone penda eza na vibration. Téléphone nga lelo na oyamba te. Mutu aza na problème ndako eziki abenga ba pompier. Mutu aza na problème ya malade ya kwei kambaki abenga ambulance. Mutu aza na problème ya bitumba abenga nani police. Solution eza nango. Ebongo nga tangu na kosisa makamu na nga nako ya ponga pe na police te. Soka za na besoin de prière abelela nzambe. Sorry. Yango bazoyebisa biso to yekola kobelela nzambe biso moko parce que nzambe aza osekuri ya bavi na biso. Soki yo moko oyebi koluka nzambe ne kozala malamu mingi. Po muninga pe era za na bolingo na ye. Akozala na tante po abanda kozela ko kaka nga so na venda bolingo na nga na chaka makoli kolo na olia penda popcorn. Tozongi penza tozongi by fire by force. Fille de Dieu Masiala, God bless you. Merry Christmas, Merry Christmas. Nina la vase d'honneur, Nzamba Pambolo, my sister, nice to see you. Na sepeli ko pombo na yo, joyeux Noël, joyeux Noël. Bande konanga to yekola ko travailler bolingo ba komo na biso bongo te basi ya poto baza fier mingi, basi ya poto baza salite, basi ya poto baza boy bazo zongisa boy. To bimisa ka propriété auto cheka na Facebook, lo lenge auto mi bongisa na photo na bima boy na zongisa boy. To sala ngombe mitina kati ya mabala na biso.
sepelisa mobali na yo mama yekola kolata string soke simbaka te baboxer na mingi ezaka mpona mibali kutu bakoma mpe na bastring oyebi yango bastring ya mibali mpe ezali yo ebongo sikoyo kutu mwasi string ozokoka olata te me ya mibali eza deja mpo bastring ya mibali ezalaka yo olingi kaka baboxer banini okolata bagene okolata bakola okolata banini mwabi monata mobali sexy eza te ana besoin monaka nzoto na yo ana besoin monaka nzoto na yo. Shoko Ali, God bless you, Nzamba pambola yo. Ana besoin mona nzoto na yo. Mama pakola ka mafuta na liputa. Mususa pakola ka mafuta na salle de bain. Tango akoyaka kalati bilamba tutu tulokwa soda. Mobala mona akutu nzoto na yo. Ta edi nzoto na yo. Mobala ozana posa nzoto nonde. Il faut imaginer kwa wabena no mwa bilili. Webi film moko Jean-Claude Van Damme asala na lipasa na ye asala na lipasa na ye na bosa ku titre film yango ezaka soki double nini wana double pacte ya Jean-Claude Van apôtre wana ta umela apôtre sala na okaka film wana Jean-Claude Van Damme akei tango akei siko lipasa na akendeki kuna na bateau place azeko vana tango lipasa na ye akei Jean-Claude Van Damme avanda sikoyo abandi kobeta bakata gourma oya momi wana lobi lipasa nanga soka komi kuna dona minute azobeta momi nanga biloko pauvre pe akanisi siko makambo momi na sala kai mesha kwa banda bazwa libomati azwa liboma azonga atuna kutute abanda mbala moko bundana lipasa naye poni biloko pauvre pe makambo mwasi avandisa na kati naye mwasi foza la femme stratège donc so mobali soka avandi penda zoka nisa penda bi bulo mwasi nanga momi moko akokana ya zate bulo mwasi nanga makambo mwasi nanga salanga tika na yo mwasi nanga akobela nga penda ba mingando ya boulevard potango lata biloko sexy wana na chambre donc na boni mungando moko ta olendisanga il faut za la bongo pona mobali na yo ozaka ka mwasi ya dadi mami te papa ya bana te bolingwe nuna katende konanga tozomi mona tala même na États-Unis lelo réalité tozomona na internet ba mama ya ba 80 ans 90 baza toujours sexy ba 50 ans 60 ans za toujours commissaire za toujours coquette et bongo sikona nu yoza na nu jeune fille bolingo comme non ba 40 to sio lembaki pour la trata mobile string problème pour ça la mobile ta romance romantique problème pour chata ba bougie bien na ndako pendo bongisi drap o bongisi chambre problème pour boli ata bien na mobile problème non lelo pena to vana biso mbaye na chambre o match na kotala match to kotala na chambre biso mibale wana pena na kolate lambate po kolate lambate to kangi porte to tala match. Wewe na suka otala match nini yaka sentiment na suka otala match na popcorn sentiment na suka kovana lokola Adam na Eva babi lokwa ngwana yo kaka de pole kaki na telefone omani kuna te ba fingi ete olandi ngo tena tindela na WhatsApp baluki lisusu na YouTube kutu yindi lisusu otali titre wana te balobi kutu lelo na 21h bako fingana donc journée leki lobi lisusu polémique mususu eye okoti na kati na wana ya polémique travailler bolingo na yo na wana ya polémique travailler bolingo no zwata ya mobali na yo soigner mobali na yo ndeko nanga kamadi omnamoni biloko tindela kinga to beta ngolo bi bata moko engefuna soigner mobali nanga na soigner mobali lokola bebe na libele ya mama oyebi banzembo wana banzembo akala bazako emana bazembi sazone na ovana na mobali mena kati ya nzembo magre bolobi eza ya satan bolingo nanga kata gourma mosuni na moku esali complicité ya elengi betanga mouvement kata gourma mama nazalaka kuna kotuna ngata zemba banzemba mokili nazalaka kuna pona yebi pe yango Babeta ta moi j'ai moko ya pousser pour beti mobile. Mobile mo babeta ka pousser boni boyko. Po sala kango te. Mama mitala na nuyo moko to beta na mama solo to beta skoma li solo bien. Kana question tata tunia. Mukoni osoka ngasi tata na luketo. Mobana tele mi ata na couloir. Ata tele mi kana salon. Yo epena na simo kangie boy. Mitala na nuyo moko mo salibal. Okangi penda sherino kana sima boy. Muko nini? Muko ni pendo vanda pendo mobile na zola ta po vandi alati po bongiso ebise tato lati bien o koto boete atena monyo lata o sangsana oyo. Muko ni
pe avana penda ta avani na salon pe no pese bisou. Chérie, you know I love you so much. Nalinga ko mingi mobile nanga. Mukolo nini osala yango? Combien? Tosoma na siko biloko wana. Yango siko esala ka bolingo. Yango esala ka bolingo ndeko nanga. Muto avani penda bisou kaka ya kidiba bo pesi mobile na. Combien basala rango? Avani penda ayoza ka bo poa nini ko mobile nanga. Oso na peso bisou te na opesa nani. Apo bagi say I love you. Eh! Ah, tika ndeko nanga. To travailler bolingo to tika ba aventure. To tika ba zwa pam ba Facebook ya ba WhatsApp ya biloba loba. Salela bolingo no travailler bolingo na yo. Tozo si sa 2020 to kota 2021. Tika li solo complexe ba mataki ba kitaki yo ne travailler love na yo. Obo bali penda soka vanda lobi te ngana akale kuna. Eh! Apote mutu moko akomi place wana okolongola to yekola ko li sepelisa mibala so tala papa zo déclarer moi si ala ta sexy. Papa zo déclarer moi si na zala ka bien mobali ya mutu aza makangu nete moi si ne na kacha ndako. Mais mama ko makamu nyoso ya démon, makamu nyoso ya démon. To koma ko tana démon esika démon azate. Tokoma kotana demo sika demo azato zobo malibala na yo ndeko nanga mobali juna kuta na film ko penda la télé kama dine kangi nzoto moi single abeti moi jaquette moko batie talon na likolo tangu kaka zo denda wana mobala komi kotala tala nzoka nde mamoza na nzoto ya bien wana nzoto kitoko penda ko balibike soko lati pe jean evandiko olati pe t-shirt na yo ya bien ya kitoko molingite Demo, diable, ba pantalon wana, biloko wana, ba bilamba wana, kozongisa ndeko nanga. Yo zwana diable na kolata po mobali na biolata ndengwana. Talaka jini ndenge sala ka moi jar moko. Evanisi penda moi shape, evanisi moi nzoto, moi chemise ya bien. Wala bito lata mabele libanda, wala bito tia tatou. Non. Okolata pa jini no penda lata atana sandal, atana pouf na yo, atana kechi na yo. Sexy penda ka pona mobile penda vana tala bi Mosi nanga pe akana nzoto mosi nanga azaka na shape api mobala lingaka akumbisa mosi ne parce que mosi noza lokwa flair aza osepelo ndenge oza kolata aza ko admirer yongo mosi nanga penda lelo tie maquillage te na sepelaka tango tiaka maquillage mikolo na moni rouge à lèvres non ezo simba su bien te o changer couleur mususu donc mobala lingaka bongo aza ko apprécier mosi na ye. Siko tango mobali oya boya zo déclarer soki ozo mi bongisa ta ko apprécier ndengeni yango mona bani ko apprécier basi abaninga abani ko apprécier batu mususu libanda yango mona komi na ye intéressé na makambo internet basi internet po nini yo mwaso za komitika po nini ngana sambelaka nana nga biso soko sambela ko mi bongisa te nana nga biso soko sambela ko kozala propreté nana nga lobino ndengwana. Bamama to lamuka. To lembi trop c'est trop. Oya kolela kalibale kei bakei na Kishasa babali bazongi si baba kitisi bo négligence na biso moko tozo négliger mabala na biso. Babali yo oui eza assurance te. Oboti bana eza assurance te. Assurance ezali tangu yo za ko travailler libala na o chaque jour. Boza ko coopérer na mobile boza ko tambola together. Bozo kende bomoko. Parce que mon balo déjà ndenga zo déclarer ti a combien pandanga c'est que a komi kokende. Siko soka kutani na mwaso azo salele biloko okobenga mobile no ndumba. Non. Akuti mwaso azo tele biloko na mesa okobenga ye mobile mabe. Non. Mwaso a changé ka badra. Tala ba coucher no couleur ekoma. Tala ba dra no na mbetu. Tala kweti na bino bo changer lango ka elamba. Mais yo moko tala biloko za nango. Nakoluka mafuta babebi ya sika, nakoluka eloko balobi ya sika, nakoluka boya ya sika, nakozongisa boya ya sika. Mais pona simba siko libala nanga, ekomaka problème. Siko eloko ezo boma biso mingi lelo basi ya lelo yango wana. Kozwa soin ya mobali na yo. Alela ngai, alinganga bongo, ndeko nanga un jour ezali oko regretter. Tio koma mobali mabena yebaka ete. Osala ki devoir no ki bo mwasi te yo kanisa ki ndenge babala yo na famille bayebi yo toboti bana to umeli nga ya bupia
abu pia po mérite yango ngana kutana mobali penda zebisanga na ana besoin femme na moi sinanga za penda femme te donc ba celui qui trouve une bonne femme ana besoin de bonne femme c'est comme ça que mobali na soka zolo bana moi sina zolo kateti un jour a okende Nene Milolu, God bless you. Zamba Pambola yo. God bless you. Adebeka la grande, God Zamba Pambola yo. To Lukato Bongisa e. Bernadette Mbombo, God bless you Mbombo. God bless you Zamba Pambola yo. Zamba Pambola bandeko nanga nyonso, God bless Zamba Mona Bino. Bandeko nanga nyonso bazako koma nzamba za bien ba mama to simba mabala na biso ko sambeleza nango mabete ko sambeleza bien eza très important eza loko liboso na vie na biso mais yo poza na vie tango koti na libala okomi na responsabilité en tant que femme luka o sepelisa mobali na yo na monite place mobali nanga so abina ngana la ta string na kesa la kindumba na monite place mobali nanga abina la tele robe de nuit sexy ela kiseka kila kesa la kindumba non nakoza kutu nesenga mobala zoni ngana sala o ya lingi ke akende kolukango libanda mais azolo papa mbali musukutu baloba na bango te zala no kande ngwana olati bien na yebite naza bien na yebite etali yo moko yebi mais mobala azolo babwe mobali ya bien de konanga do alingi ozala penda pona ozala lengi na ye ozala posa na ye ozala ya ye do asepelaka na yo ndenge olataka asepela no ndenge ozalaka pona ye parce que oza mwasi na ye oza mwasi na ye combien de basi lelo komona eloko mobala lingaka te ya lingaka ngote bela sala kango nanko te oza mwasi ya mutu eza makamsu pe mobala koloba otalisi ete omoni na sala ke loko pona bwe o faire comprendre ye mobala linga mwasi na linga pe mwasi za na guna ye nazo biso ndeko nanga na lingi mwasi nango lataka boye omondo lataka ba ensemble ça omona na te mwasi muso lataka ba tatou alati ba biso mobala nanga linga kana lata boye na loba na lemba na zaka nanga kutu kolata boye te mobala lingeli ye bongo lobana lingeli ye bongo omona pesko azosala pona nini safi meta God bless you Nzamba Pambola o joyeux Noël azosala pa sepelisa mobali na ye eloko ezoboma biso siko basi alelo nde bateti tolingi nzambe oui tolingi kosambela oui mais devoir pe nzambe ayebisaki osala na kati ya ndako ya libala ozosala yango te nako sepela mobali na nga lobaka nga ndenge akolata atalisaka ngai azongisaka boye ba mama tozana babana tozana batunini bandako apote zanga secret tia fongola na chambre jumu so sezaka ya bino mibale edike bana na yo po bana bazalaka biso babundi pe kuna na sebo ko fungola porte na kidiba bien pété tia clé jumu so sezaka yo na mobali na yo bolingo na bino mibale bana bakokola na bango bakokende kunanga bana pe bazana vie na bango bino pe bozana vie na bino mwasi ndi a travailler ka bolingo mwasi ndi a travailler ka bolingo mwasi ndi a créer ka ba makamna kacha nda lelo to kosala boy lelo to kokende vacances boy lobi to kosomba boy lobi omana ka mama mutozaka na ba activité la mingi na kacha nda lelo to kosala boy lelo to kolia boy lelo to kolamba boy esala ka mingi kaka mama do yekola pe ko sepelisa mobali na kacha ndaku ebele tolingi maquillage na libanda na teli na chesuki na Facebook bo moninga bo chelinga ba commentaire couple mais kende ko tala esika na zofa na mobali nanga badrana to laleli combien de jours na zonga ki fatigué chambre à marier tala bilamba na ba coin chambre à marier tala bifunda na ba coin chambre à marier tala badra chambre à marier tala mbetu ba olala mais ba na poto 110 ans to mekana nous ko améliorer bolingo na biso to mekana nous ko comprendre pourquoi naza mwasi ya mutu kingani makambo ebele biso mo nde tozo renverser yango oeza question ya papa na biso atunaki alobi mwasi na ye soka bisala ta string biso mutu sa mona ba biloko ça solo bino bolinga te batu balo ba vérité photo lo ba vérité basi ebele balingi kaka ba boxer ya minene ngana kokaka ngote mais mobali no alingi yango balobi po la télé yango chaque jour te la télé est sexy même une fois même deux fois na mois ça là est plaisir
robe de nuit aza na besoin robe de nuit oyo ezaka transparente wana aosentir pendaki azomona mwasi na ye yesila te la mobali no boza na kati ya chambre obimi libanda te osala abomination te mobali na yo moko somba biloko no abie mpona mobali na yo somba biloko no abie mpona chambre na bino cinéma na bino samedi bovandaka na bino na kati ya chambre na mobali no jour asalaka te oyebiki aza ofe nasi nasalaki misala na nga na bongisi ya bana ya makambo nyonso après lobi nango biso na ye tokorelaxe nasi nalambaki bana baza déjà occupé nake kolala on dirait que tout sieste écoute komba ngambo mo sieste existe à kaka et sieste zakelengi na couple tetika sieste na déjà nge bakebanga sponsor privé sieste lengi ndengwana reine mère amen zamba pambola bandeko na nga nyonso apote babio bloquer mutu moko akoma babiloko na ye wana zamba pambola Daniela Provost, God bless you, Nzamba Monayo. Alain Loliki, Bola, God bless you, Joyeux Noël. Safi Meta, Nzamba Pambolayo. Lissier, Kapata, God bless you, Nzamba Monayo. Dalvira, Dolissima, Ngalula. Wa, nasepeli komonayo, Joyeux Noël. Mikolebele, God bless you, God bless you. Nene Milulu, God bless you. Adebeka Grande, La Grâce, sorry. Adebeka La Grâce. Nzamba Pambolayo. Bamama to yekola kobongisa bolingo na biso ekomaka te tango ekomi koyinda tokomoluka barando na bareseaux sociaux okomoluka na nazobima na mobali na nga okomoluka bato akofinga nga nabengaka ngo complexe mwasi oyo amiyebiko atravayaka bolingo na ye abundanaka na bolingo na kati ya ndaku aza mwasi oyo toki mobali avanda lobi voici cette fois-ci yo penda na kobenga yo femme yo penda mwasi ya vi na nga misuli na nga mikuwa na nga yo penda jusqu'à ce que la mort nous sépare mobali nda obimisa maloba wana eza biso to tokoma kokangama na mibali na makasi te Nzamba pesa biso valeur moko kati na biso yo siko fwe bobimisa valeur wana eza ya kotela te to yanga mutu nazalaka soki shoko frappa te onga naza pena na ta evanda te te mama yekola komi bongisa yeko bongisa libala na yo domi bongisa na kata ndako libala na yo ata babi okokokisa santé ata 70% ya mobali waza nesengo na yo Moise Elise na Pentoville Iesa. God bless you. Have a nice Christmas, Merry Christmas, and Happy New Year. Nice to see you. Moise Eli, God bless you. Nice to see you again. Tosa l'effort bande konanga tozo teyama tozo sambela tozo kota bajeni nzambe sala na libala nanga nzambe libala nanga ezokele na kokufa nzambe mobali nanga nzambe libala ngo nzamba sa pesa kiyo yonde yeba ko travailler libala na yo mama yekola ko changer badra na mbe mama yekola ko bongisa ndaku na yo mama yekola ko skiper ba chaussette mobali na yo ba boxer na yo ba singlet mobali na yo mobile na kata ndako azali meme na mafuta kopakola mais yo mwasi yoka niveau mafuta ya yo kuta kokiko sila to si remplaçaki mais mobile azana mafuta tango pakola tina mafuta bana akomi tina vaseline mobile naona kata ndako mafuta ezaki toyekola kokipe mibali na biso ko toyekola kozwa soin ya mibali na biso nzamba pesi yo mobile ya bien de konanga makambo ebele biso moto zosala berer ekomi nga na sina lembaki te eza nzela eza bitumba eza bayeba bibila babela libala ezali elanga nzube eza facilité kobota wi eza malamu babali yo eza malamu bobala ni na église na mairie famille lié mbongo eza malamu oza na devoir no attaque femme il faut sala kipe mobali na yo bien lambela mobali no bien biloko a bien mobala zolia biloko sali une semaine akacha ndaku ata yo moko ata poto ango des jours tokoki na biso ko accepter 3 jours 4 jours 5 jours même nzungu biloko na chofaka kaka to mizongisa na lambela kango kasemu mais marié un homme marié pas même célibataire un homme marié na mwasi na kacha ndaku
Moi si muso akosa pena pe une semaine alambi na été. Poaza na makasi te, na salaka, na kende kiboye, na zonga kiboye. Mais tango zupe devoir ya kozala mwasi ya mutu. Luka pe ozwa esika ya kozwa pe soin ya mutu wana. Balobi te po lambaka chaque jour parce que tout ça la ka ba makambo ezali. Mais yeba ta ndenge nini okoki kozwa pe mobali no pe se valeur. Parce que eza na kobenga ba men ba base ya makambo ebele na mabala ngwana. Ya kokipe mobali ya biloko akolia, biloko mike, mobali asalaka mingi aliaka bien te, alalaka pongi bien te, mwasi zuwa, kofinga, koswana, makambo ebele. Mwasi incompréhension, donc makambo biso to développer yango wana. WhatsApp mobali sala tui mbangu na misu. Facebook mobali akota na internet okomi koleka, mais okipaka ye bien te. Même ba sengle na même bilambane mobile tobo iteza na poto mobile akoki kosala mais 365 jours mobile na sokola bilambane ya musala yemoko a repassa kango yemoko ata mukolo moko to kosala penda pe na bolingwa nzambe ya mobile apesa yo okyo sokoli bilamba mobile no musala o repasser les pays tobo ite biso tout osalaka tobo ite po sala ke bele koleka moza mwasi oza na devoir il faut ça na vie ya mobali wana. Lelo makambo ebele tozo condamner mibali. Soko tale ebele ma faute mingi eza ya biso. Parce que tozo ninga ko reconnaître faute na biso te. Biso kande basi ba balakinga na sina telaki na sina botaki famille yebinga balia mbongo ba balanga na église ba balanga na mairie soki ndenge nini basi ba confirmer femme légitime ba benga banani femme du patron femme légitime. Donc comme naza femme légitime et kokité eza lo kwa même bilanga bakenda ka so oloni fo bana oketa ba matiti pembeni baba ndakobwaka ba mai eza même ndaku soko tongi osombi terrain baba ndi fondation bazotonga bazotia biloko même ni bale eza ndenge wana obalo za siko na devoir ya kosala na kata ndako alibala eza to soko tina kata ndako alibala siko vande okangi makolo komi ala bafufu ye moko azongisa bo akitsa bo ye moko na kosala te na kozongisa bo ete non. Ndaza même na mwasi musu mobala zo senga même service asalele il faut mona mangala okatela mobali on aza fatigué na osala ngote moko luko sala ngo luko be changer programme susu mais azana ye free a préféré avant na camarade 2 heures du temps na téléphone a préféré akota na internet alanda masolo a polémique a préféré akota alanda bato bazo fingana na kati na internet pendant 2 heures du temps 3 heures du temps mais mobali a sengi service akosala te po nini ye fo alanda mutu anazo finga mutu anazo loba biloba polémique na balobi il faut na tala yango deza lokola za na tante mais tangu libale kufa ka bato na ba mona na kate nazana mibali ebele lelo akabiso bi mer ngana vanda pona bana mer na vanda akapolo ko sala ezate pe ba age poussa donc mutakoma ko vanda po kaka avaneza sous libala te non Deko nanga moko ale lolika bola God bless you zamba pambola yo Mamu Joyce God bless you Merry Christmas Joyeux Noël tozo bebisa makambo ebele bandeko nanga omona masi mususu penza asali mobali fête net exemple 50 anniversaire asali surprise asombi ba champagne mais keta na ba boxer a mobali nae kende kotala même mbetu bazola la badra Emso kota na chambre bango désordre siko bambongo no zosala nango ba tapage ya ba surprise ya ba fête ya mobali pana ko bongisa ndaku na ngate pani to ko sala ba projet ya malamu na mobali na ngate oma musu mobali pe ko sa singa ke 100 livres au PCT mozo weli sa ko sala fête anniversaire le loko ni après anniversaire de l'équipe na ngwa ko mona la banzala après anniversaire de l'équipe ko mi ko finge po sala la ki fête po ona nini olingi mokilie mona yo que yonde mwasi alibala ngande mwasi akingani ngande nazoko confirmer mais devoir na yo en tant que femme o bazo benga femme sage azako batir ndako nyo sala ngote papa o azako lela lobi ebele ezana soni na mawa ngana mona mobali azobenga ngazo nga mama nana mwasi mobali na ye soka linga simbe na nzota azopesa mobali ne mbonga kelala bandumba po yaza fatigué
mwasi alibala aopesa mobali ne mbongo ake dozane bandumba po yazane fatigue. Bana kacha ndako ya libanda te ya makangu te na bana. Aopesa mobali ne mbongo ake zone basi ya ndumba. Seki azana mobali mususu alingisu mobali na ete siko libala nengo na bana kati mwaso na pesa ka mobali akesala kindumba siko mobala na lelo soka kia bali mwasi mususu to ake na Afrika zui mwasi mususu bobandiko finga mobala na ba réseaux sociaux to sosola nanu tango tozokotaka ba makamu mususu ba mabale beleza ko kufa babi mana ba porto yo batabele sengwa bolingo sesila bango na vie likola makamba omona na basi na kacha banda me makasi na Facebook mobile na ngai na feti mobile na ngai na batu mobile na ngai mekende kotala mobile na kacha ndako ne ba maltraita kai na kombo ya bana babalana famille ya mbongo to umeli bambule bele ozomona siko même communauté ko avancer ndeni soki nanu ba famille eza posé te soki déjà biso basi tozo vandisa mabala te eza pasi yango ozomona communauté eza na bambebe bele mwasi passe presa mobali na ye demo nazongisa bwe na kosala te nakitisa bwe na kokitisa bwe te nakozongisa bwe na kozongisa bwe te siko tinona na libala ezani kaka kobota bana nakomboka koza mwasi na ye non il faut tosala effort ko bando sepesa pe mibali na biso tosala pe effort ko banda koyoka mobali soko monelo ko neza oza d'accord nango te zala na raison moko o valable ke mobali soko ebise pe a comprendre ok mwasi nanga na comprendre. Mais ça mobile nanga zef sanga la ta string alinga kala la ta string na bisi demo na la ta sexy boy pyjama ya sexy demo na zongi sa boy demo au juste c'est que na demo hein to sala effort ya ko build ba bolingo na biso ya ko tonga bolingo na biso lelo tozo renverser bandako na biso biso moko maquillage yango bolingo te kote la toko zala soki neni to ba suki to ba brésilien ekititi na loketo awa yango bolingo te non c'est pas le mariage yango mariage te ba poite moi c'est mi bongisa yes mais bongisa libala na yo yekola ko kipe mobalo yekola ko yokela mobali na yo mobali nga zo insister pe ne loko mi na lukana sepelisa yes hein ti okoma ko sambela komo lukanzambe nzambe na kote nini wana pone za makambo nzambe te comportement no eza mabe sala os balbanini sala omiyeba oluko changer comportement na yo comportement no eza bien te vis-à-vis ya mobile na yo ozo solola bien tamukete na mariage yes base bele ba osolola bien te makasi na losambo makasi na gossip makasi na ba polémique na ba théâtre na ba internet na ba makabebele mais devoir ne na kati ya ndako avana no banda ko kipepo makamususu libanda kipena lundaku na yo plante ne sali 2 mois na mutu toza na malili suki umelaka no no koza mwasi ya libala Badra déjà 3 jours na mbeto ezebele. Si comme moi ça libala na mbali bosa badra 1 semaine 2 semaines pour na fatigué. Wow. Balobi to bomanzo to pona mobali. Balobi to comme esclave ya mobali te. Balobi de sala devoir no attaquer femme. Ya mobali no se retrouver na kacha libala. Ya mobali pas ané na kimia za peine équilibre na kacha ndako. Mobile mususu akoma a préféré DRC Shada, Merry Christmas and Happy New Year, nice to see you, love you so much. Mobile mususu akoma ko préféré so asisi musala lekini no libanda tango yaka na ndako alali. C'est pas bien. Ndako ne fois feel home. Il faut za nesengwa famille na e. Aza nesengwa kozonga na ndako. Mususu takoma préféré aza kaneka na musala ke na ndako kimie zate. Moi so ebiko kipete.
Moi sozana makamnoka ba téléphone mataki kitaki songi ba sambisaki olekaki odefaki o mataki olukaki ba problème ya nani balobi nini kuna bango nde kuna nini yo mwasi kaka na ba téléphone ko kataka ba makambo ko samba ba makambo. Même ta ya famille na yo ezate. C'est ça les femmes d'aujourd'hui, hein? Yale le Saint, God bless you. Joyeux Noël, Merry Christmas. O fait la mwanzanzamba pambola yo. Et ça bien té. Hein? Ba maman nzamba pesi biso pa pouvoir mokati na biso, hein? O lelo e ko sala mobala sombelo même mokili mobimba. Nenge roi lobaki na Esther ata sobi katikati ya mabele ata ya mboka na opesa likola bolingo mobala lingio akosa ele nyonso soka zo se retrouver le bande tozo ba malelo ba lien ba problème ba famille kamebele mais mobali soka lingio azo se retrouver pa na yo aza prêt à kosala nyonso pona onde konanga ebele tozo zoate parce que to bindenga vana mbali na bisote. Kokasate soko gangele pesa nga 200 pesa nga 300 monga salaire ngane na ko contrôler te ono komo sala ngona nko a sala ngo contre volonté nae azo peso kaka po boy problème azo peso kaka po mo zo mo simoko impoli mutu pasi mais oya mobali akomi ko sala na posa na volonté nae donc auto la pena que moi si a mérité ngana zo charge nae moi si a mérité ngana sala bien po nae moi si ngana lingie eza azakala rate on a kangai na bakisi ne basala ko dépense wana te donc ba maman to sala l'effort bande ko to sala l'effort ya ko travailler na kati bandako na biso basi to sala l'effort ya ko mi pesa valeur to tika ba makambo ya ko botaka bana po babala ngate mutu soka lobi abalo akobala mutu soka lingio abalo akobala yo kolukato utilizaka bana pona libala te mobali soka lingio akobala yo me yeba komi pesa respect yeba komi pesa valeur ndekonanga yango na nyoso kaka soki tozo baluka na mariage na kokota va obalo sanga jolo ba yesaidu même atoko mo vanda na mutu il faut ko senga ka volonté ya nzambe na relation wana ata bozo kende 6 mois une année ata na tango boza ko yeba na kaka fiancé ya copain copine wana ndeko nanga ezo senga toujours nzambe na kati ya relation na bino kozela te okoma na ndako libala kozela te okoma na ndako libala do tangu kako zo s'engager na mutu bokomi ko solola bokomi ko kende luka obanda kokotia nzambe na kati ya makambo na bino. Parce que tangu Saint-Esprit akoya ko sala kati na bino nzamba ko motalisa yo omoni bizalelio oske okokango est-ce que mobali okokovana ne vino mobimba est-ce que moi si oyo okokae tala caractère ya moi si oyo ko lukate komi na monaka na yebaka bazalaka ko pekisanga nazalaka deja ko mona basinyo menda chakika mutu makasi na bali ye kaka omoni siko place na comité ebele ba sentiment zo bali sabiso ya ko vanda mikolo ebele ya ko bimanaye ya poto bota ki menzamba bandaki deja ko talisa yo ko s'engager même pas na mariage wana ko kene même na mariage wana soki na relation wana bambula ebelete nzambe alobaka yango moni moko soka lobi atiki osalela volonté nao volonté no nezo suki sabiso boelelo ba posa na biso nezo suki sabiso boelelo toye kola ko consulter nzambe na relation na biso nyonso ndeko nanga ato kutani na mutu abandi ochao litoi ato bandi ko solo la banda ko tuna libela nzambe avana mi pesa motema mobimba shoka bolingo ya pasi ende konanga déception ya bolingo ou bien bolingo koti zo tambola te zo kende bien te mabaku tu pasi bolingo koti incompression bolingo koti zuwa na zuwa ne konanga ko siso na nzoto na santé na équilibre ko silao soko koti na bolingo mabe vina yo eke mabe na zo ebisa yo bolingo koma ko affecter même musala même ba projet même collier même ko sukola mai comme le produit comme sukola kati ko sukola po bolingo comme ça lo mutu pasi po nini okota ki na bolingo eza wrong ezala ki ayote
oke komikotisa na nzela oyo ezalaki ya ote ndeko nanga mais soko ozotambola na nzambe nzambe akoguide akodirige yo na bolingo malamu oyo ekopesa okimia malgré baproblème ekoya okozala na kimia mpo ebike nzambe aza na contrôle okozala na kimia parce que ebike chemin nyonso ezalaka toujours na bitumba nzela nyonso ezalaka na bitumba mais oyo eza yo tokonyokwa monyokwami ti okoti oboti na bana kaka na souffrance ti okufi na souffrance omona maladie ekomi cancer akoma na tension likolo ya bolingo nzoka nde na debi okokaki na okotika nzambe alakisaki deja nzambe alobaki deja azolakisa deja caractère ya mutu wana ke kosengage te mama mobali oyo aza mobali te yango nga nalobaka soki omoni deja copine ezosimba te komeka kutu kokota te akoma mobali na yo husband and wife bato ebele babalani na loyenge babalani ebele na loyenge soki tanga komi na kati akomi kotala akomi korealize il fallait na ere wana na boya ye fallait kutu pa tokoma na mariage il fallait pa kutu na sala boy tanga botaki kutu mwana liboso il fallait totika na kutu wana retard osokotaki deja na kati mais soki tozotambola na nzambe tozoconsulte nzambe na ba area nyonso ya vie na biso ndeko nanga tokozala balongi mutu azotambola na volonté ya nzambe azaka molongi okoza même na patience okoza na maîtrise de soi okoza toujours na persévérance na libala na yo okoyeba ndeni akoconsulte nzambe okoyeba ndeni nakoza na kimia kati nopo ebike nzambe aza na contrôle tribulation nyonso ekoya bamakambo nyonso ekoya okomaîtrise yango parce que oyebi volonté ya nzambe yango moni Jésus atikaki ti akoma na ekulusu po ayebaki après 3 jours akosekwa po ayebaki makila wana soki esopani ngana tokobengama balongi Paul akutanaki na Jésus na nzela akomisaki aveugle metango Paul amonaki tana makambo Paul asala makambo su nzambe apermetaka na vie na biso mpo na gloire na ye mais sikoyo fo yebaka nzela oyo nga nazokota eske eza volonté ya nzambe est-ce que nzamba recommandé okota na mariage wana okota na nzela wana na kati ya relation wana ebele tokoma kosalela baposa na biso yango moni lelo batebele baza ba malheureux na vie akoma kotala ka ba makambo batu kotonga ba couple batu kofinga ba couple batu akoma koluka ba promena ba famille ya batu aluka kuna couple nini po ya yezo simba te aoko kangoli susu te omo mdusu ta komo décourager bato lingo bala oyebite ke libala eza pasi ya yo neza pasi po ebi kotambwisa ngo te ya yo neza pasi po balaki na wrong person eza batu nyonso te po lelo batu mususu bakoma échec na bango lingi comme échec ya mutu nyonso comme ye simba ta lingi batu nyonso simba te na basi na mibali. Pourquoi? Parce que totamboli na ba posa na biso mingi totamboli na ba volonté na biso mingi yango ndeko na ngana lobaka chaque fois ke bana mutu osenga conseil na mutu azopesa conseil po batebele bakoma kotambola na ba posa na bango po ya échouaki na relation na ye akanisi batu nyonso tu bako échouer comme ye simba kite akanisi nyonso bako simba te comme ye na garçon ne simba te donc garçon na cause suma si mususu te comme ye na fille wana simba te c'est que fait na kofa na sura garçon mususu te bino mi balende simbi te mutu na mutu asala nzela na ye yango bandeko nanga toyekola kotia nzambe na ba vie na biso na ba projet na biso na ba problème na biso nyonso na ba mariage na biso mama changer ezaleli luko comprendre mobile nao okozala mwasi nesengo na mokili esengo eza kaka mbongo te to bozana ba voiture to ba dusu bamona lokola basomba ba bien na Kinshasa batonga bandako nde bonheur te mais na kati ndako bovana kana mobali kimi ezate malgré botonga bandako na Kinshasa bwana ba business mobala na za malheureux poza malheureuse mama Clémence Nganga Kanga Clémence Kanga God bless you zamba pambola yo Joyeux Noël malili na studio lelo chauffage na biso pende boyiko wow ndeko nanga totambola na volonté ya nzambe mobala na vie na yo ndeko nanga consulter nzambe asalaka soka za yo nzamba kokomisa likambo na tina suka papa okutani na mwasi na vie ndeko nanga mobali luka elongi na nzambe kotaliso mwasi ya malamu na vie na yo lelo mibale bele bazo souffrir likolo ba choix mabe basala ba décision mabe basala lelo bandeko basi ebele baza ko souffrir likolo ya ba choix na ba décision mabe basala ndeko nanga parce que décision zo sala lelo chose zo yebe ko affecter futur no mobimba.
soko kutani na mutu ya mabe okobanda komilela okomi na ba age moko zoluka lisusu bandela okuta lisusu na bata mitu pasi oluki lisusu bandela komi su mitu pasi ti okufi ndengwana otikali kosepela na vite otikali pe kosala eloko moko malonga te yango la plupart ya bato misusu bakoma na bango baambiancere akoma ne kaka voyager akende boye musu amikomisa ne sapel mutu musu amikomisa ne kaka boye po nini bolingo eza te me bolingo ezali bolingo solo ezali ndeko nanga mwasi ya malamu azali mobali ya malamu azali soki totie nzambe na bavi na biso akokutanisa na mobali ya destine na yo mwasi ya destine na yo po aza nzambe akosaka te eza te basi nyonso baza mabe to mibali nyonso baza mabe te soki bokutani you supposed to be together but il fallait bozala ensemble vie mobimba mwasi ya vi na o mobali ya vi na o ndeko nanga bovanda parce que tolingi ko tatone Olga Bayabu my sister, God bless you, Merry Christmas et joyeux anniversaire, bonne année Nzamba pambolo sister de moi Olga, God bless you. Omone loko zobo mabiso yango wana bashwa na biso eza bashwa nzambe te ba volonté na biso eya ba volonté ya nzambe te ba décision tozozwa eza ba décision ya nzambe te décision eza ko accompagner na nzambe ndeko nanga ata pasi ya ndenge nini bokolonga ka mwasi na mobali ata libala neza ya yo te nzamba kolakisa po kolongo kozwa mobali oyo ya yo okoza pe na kimia lelo neti ndeko na biso ya mwasi asali 5 ans na mobali mwende akomi komilela kala ta okanga mobali na aventurier okanga mobali na ndoki mais ko tozobosana ke makambo eza nango volonté ya nzambe te mais ko so ozotambola na volonté ya nzambe ata bokabani na ndeko oyo okoza na kimia okozala na kimia comme ça prochainement oluka o se corrige babi les conséquences corrigent mieux que les conseils donc ba conséquences o sena mobali seka boboti bana soki esimite okoluka siko next time oluka lisusu sala même erreur te donc okoluka siko otambola na volonté na nzambe o concilité nzambe ndeko nanga nzambaza ata eza ko umele kokokisama asala kana ngonga na ye ngonga nzambe neza très important na ba vie na biso volonté nzambe neza très important na ba vie na biso ebele tozomi tambwisa na mopepe na loyenge na ba sentiment nzamba leki nyoso ndeko nanga nzamba leki nyoso ya lelo say God bless you nzamba leki nyoso mama pose po soko tali basi misusu ba caractère basala kana ndaku behavior ba gisement mususu ne ba se comporta na ndaku o mona maso na linga mobali nete o mona pena so solo li ne na linga na ngai te na baya na ngai na sepela kana nga na ete makambo ebele zo sale bana ba couple mutu alinga ka mutu te ebele baboya na deja mais akoma kaka avandi kaka po avanda mais na kacha motema soko tuni e bolingo eza nango te o tuna pena so linga mobali vraiment na iso ya solo na linga na ngai sute emsu ba blessure emsu makambo ebele emsu debi na bango makambo ndenge bandelaka o mape mbali muso tuni e bolingo ezaka nango sute do biloko wana ndezo za très dangereux na kati ya bolingo yango so mona mabale ebele ezali na instabilité po nini bolingo si elongwa parce que na boité so la lingi mobile nanga alobi likamba badra na obando changer badra na kimia na o servir mobile nanga na occuper mobile nanga na bolingo po aza bolingo nanga na olinga o blessé ete na olinga pe ko perdre mobile nanga te siko comme na lingi mobile nanga na osala makamo mobile nanga lingi pona sepelisa mobile nanga yes probablement l'amour supporte tout l'amour couvre tout si on a quoi que supporter mobile nanga te na kwa suko couvrir yete mabenyo sa makamno so sana mona kama mabe ezongi bona s'enflammer bolingo za sute yes bolingo za sute yango to keba na makamu susu na ba vie na biso mais bolingo ba renouveler ka yango toujours ba renouveler ka bolingo ba rosa ka yango toujours donc okiko créer pe monde na yo oko créer pe bolingo na yo parce que batu na batu bana ndenge ba vandaka batu na batu bana ndenge balingana batu na batu bana ndenge bakutana donc na okiko suka lelo pona sina sala ki déjà première partie internet e kata ki kuna na sina loba ki pe belé donc on a ki ko bakisa deuxième partie poto le kanako suki sa programme na biso ya lelo mi benia Kabena, Nzamba pambola yo, Merry Christmas, joyeux Noël. Ofela Mwanza, God bless you, joyeux Noël. Paulina Mbumba, joyeux Noël, Nzamba pambola yo.
Dani Daniela, God bless you, Nzamba Pambola yo. DRC Shada yo déjà de moi Umela. Berta Lawanga, yes. Nzamba Pambola yo. Miracle patience, Kiabu, God bless you, Nzamba Pambola bino Clémence Kanga, God bless you. Nzamba Pambola bandeko nanga nyonso na bandeko o nyonso bakombo esili komata. Dilvari Dolisima Ngalula, God bless you. Yale Lose Nzamba Pambola yo. Mususu babatu wana bakoti na bango susu wana. Mamu Joyce Nzamba Pambola yo. Nzamba Pambola bandeko nanga nyonso tozokene na 2021 tokoti de lelo le 28 2020 Nzamba asali biso ngolo asali biso bolamu ebele eza pena ba devoir makambo ebele biso moko pe tobongisa ba vie na biso poto sepela ndeko nanga tala ndenge mokili ezokende année prochaine toyebite so ekozala ndenge nini makambo pe Nzamba zobongisela biso ngana yo toyebite dotango tozana ba opportunité tozokuta nango okutani na mobali mama luko travailler bolingo na yo tika kibongai tika ba fier tika nga vrai chéri tika nga na kotula tende konanga ajezo pusana oko se retrouver pour carbono sali sous 5 penda eloko te et comme po vana na mutozo ko kalisusu te dotango zui chance na yo saisir opportunité wana balobi rachetons le temps quand les jours sont mauvais mbibezolo banabiso Nzamba Pambola bino ngai wabino la motivatrice coach l'ambassadrice du royaume céleste Nana Luma à l'international Mama Jorim ya Christian ya Levi ya Prince Kakoko ya Prince Malakai na Princesse Valentina bakoko nanga na lingaka mingi sans oublier l'amour de ma vie my pastor my king Apocalypse ya vinanga Abupi ya vinanga amour ya vinanga love you so much Merry Christmas na bandeko nyonso joyeux Noël na bandeko nyonso Nzamba Pambola bino Tokutani lundi na 21h, jeudi na 20h, toujours na kata di M5 TV Bonzambe. Love you so much. Nzamba Pambola bino. Bye bye. Tomonani Monday na 9 o'clock, jeudi na 20h. Love you so much. Bye bye. Thank you. God bless. Bye bye. Glory be to God. Glory be to God. Thank you, Jesus. Women of Destiny, la femme du destin. Quand j'étais encore dans la souffrance, je voulus de l'aide. Et voici, nous sommes une organisation de mamans pour vous aider. Vous allez dire on a consommé maman aux alina nous sommes par la prière pour pouvoir assister ici quand nous sommes au il suffit seulement de contacter Women of Destiny. Nous sommes dans la prière au bon de la 24 hours. Tu as besoin d'une prière. Contactez-nous, la femme du destin. Women of Destiny. Hello, Women of Destiny, Nana Lumaya. Can I help you, please? Hello, Women of Destiny. Problème exact na coach lo appointment. Merci maman. Okay, thank you. Okay, benga ngaka. Right. Toyeko présenter bino lisangana biso ya Women First in Poete ezali iloko moko ya très nécessaire pona tina ba mama. Tozali na mabonde, tozali na jeune prière, tangu nyonso kozana pasi benga biso tokoyepona tina na kosonga tosangana tozali bele. Women of Destiny is une organisation vraiment ya ba maman de tous en abino besoin ana kati équipé aux la maman chrétienne aux la maman musulmane aux la maman sambelaka aux la maman sambelaka te tous en a besoin na yo tango ba bengi maman do eza moisi tous en a besoin na yo awa to sanga na biso yo surtout pour que to travailler ensemble to la ki sa maman o azali eloko ya koyeba o yo za nango ya koyeba to bakisa na ndeko o azangi eloko koyeba. En tout cas na invité ba maman nyonso to o bozolanda biso na ngonga oyo maman za wapi benga biso na numéro Women of Destiny to sangana elongo po to travailler ensemble pour na lokumu ya ba maman pe pour na lokumu ya nzambe na biso. Que Dieu vous bénisse. Merci. Woman of Destiny, la femme du destin. Ne sais-tu pas, ma sœur, que tu as un destin? Tu as un avenir glorieux parce que Dieu t'a créé pour la gloire. Nous sommes venus ensemble ici
vous inviter à nous rejoindre, à comprendre en fait qui en fait tu es. La Bible te dit que tu t'appelles Ève, tu es la vie, tu portes la vie en toi. Nous sommes venus t'inviter ensemble afin que tu comprennes réellement qui tu es. Et au travers de cette connaissance que tu recevras au travers de Women of Destiny, que tu puisses bien gérer ta famille, gérer ton foyer, tu puisses bien aller quelque part pour la gloire de notre Seigneur. Merci. Shalom na bandeko nyonso bazali kolanda ngai kombo na nga Sœur Nana Lumaya Women of God na ye ko memela bino organisation na biso ya ba mama ya Women of Destiny. Women of Destiny ezali eloko ezali kosunga ba mama kati na mokili mobimba ezaka na communauté te ezali pona mama onyo azali kobenga mamwasi tozali na ba département ebele na kati intercession ezali counseling ezali kokende ba mama na ba hôpital na ba prison Moyo sazali na problème na kati ya ndako azali welcome na kati ya Women of Destiny. Na mama oyo vandi oyebi kozana likabun kati na bomo na yo okoki kobakisa ya please na kati ya Women of Destiny ozali welcome. Yango tokozana esengo mingi na ba mama oyo tozali kosangana deja poto yamba bino na kati ya Women of Destiny. Nzamba pambola bino. Loboko ya mama, émission loboko ya mama ezalaka wapi? Émission loboko ya mama, émission loboko ya mama nakati ya DM5 TV, DM5 TV bonzambe loboko ya mama. Loboko ya mama nde cuisine. Loboko ya mama nde nzungu ya qualité. Loboko ya mama nde basani ya qualité. Loboko ya mama tablier. Loboko ya mama eye na kati ya DM5 TV bonzambe. Ba mama to ye kola kola ba. Boye pakete. Sekele ya loboko. Botuna kete. Sekele ya loboko. Loboko ya mama eye. Loboko ya mama eye. Loboko ya mama eye. Boye pakete. Sekele ya loboko. Botuna kete. Sekele ya loboko. Loboko ya mama eye. Loboko ya mama eye. Botuna kete. Sekele ya loboko mama. Boye pakete. Sekele ya loboko mama. Loboko ya mama eye. Loboko ya mama eye. Mama ya kola kola mbe. Loboko ya mama. Mama ya kola kola mbe. Loboko ya mama. Mama ya kola kola mbe. Loboko ya mama. Mama ya kola kola mbe. Loboko ya mama eye. Hey mama ye kola kola mbe. Loboko ya mama. Ay mama ye kola kola mbe. Osuka libote na yo. Loboko ya mama eye. Loboko ya mama. Mama ye kola kola mbe. Loboko ya mama. Ay mama ye kola kola mbe. Osuka libote na yo. Ay, loboko ya mama by fire by force. Balifutafuta batatupata batatuvivre. Loboko ya mama leo njo leo itakwenda kuwa. Mama ye kola kola mbe. Ay mama ye kola kola mbe. Ay mama ye kola kola mbe. Osuka libote na yo. Mama ye kola kola. Oh éternel, t'es désormais kotika komote. Oh éternel, t'es désormais kotika bisote. Kimia ya Kongo Nzambe na maboko na yo.
sembola loboko na Congo baza kolela sembola loboko sembola loboko na yo ozalaka nzambe ya Congo kimia ya Congo nzambe na maboko na yo ozalaka nzambe ya Congo kimia ya Congo nzambe na maboko na yo bamama baza kolela sembola loboko bilenge baza kolela sembola loboko babebi baza kolela sembola loboko mafaser baza kolela sembola loboko baza kolela sembola loboko sembola loboko na yo Kongo ye esamboka na biso ntango ekoki yawe sembola loboko na Kongo tosengi mawa na yo tosengi mawa na mboka ya Kongo tolembi koboma tolembi bazali na Kongo tosengi justice na yo tolembi makila kotanga tolembi bazali na Kongo tosengi justice na yo rabuni na ngai sembola loboko na mboka ya Kongo sembola loboko na mboka ya Beni na Kongo baza kolela sembola loboko bamama baza kolela sembola loboko bahoyo bakufi yawe sembola loboko biso toza kolela sembola loboko Sembola loboko